Chez le Jéhovah, on dit qu'il y a un pain. Un pain. Chez le Jéhovah, on dit qu'il y a un pain entre les filles. Maman, chez le Jéhovah, on dit qu'il y a un pain. Donc, il paraît que tout le monde a appelé si mon ton carte internet. Bandeko ngana sina lala ki deja buzo la mbwisanga na pongi ngai otetela ke mafumbe na sina lali bota na misu rouge misu ekomi rouge ona uti kula muka siko tala kakaka na uto la muka pika siko ngana sina lali ba pele partout bombe nganga poani chape moto e peli makasi. Ok bandeko boko prendre aweze émission politique ité ese émission matsura mugate. Il paraît qu'Internet, ils opèrent la moto grave. Moto, ils ont koyinda. Na kati Internet, il paraît que bana disciple nangai, donc bana baboy, tongui tana. Bana ya monde ya rando ne tombera jamais. Parmi moto et peli sous ma case. Moto et peli danger. Mais nani a peli si moto. Ah, Zambi. Ezaka mabe suku zokoto uturuti ezaka mabe fort suku zokoto uturuti na vélo quoi. Nous boyebi que pourquoi uturuti il faut capable à cause à 60 km par l'heure. Mais yo continue na vélo suku kaka na 7 km. Momoni siko ndenge busuki. Mais en internet mais maman chez le Jéhovah n'a fatigué. Donc elle a kulika na kuku moi na ko même koloba bien te. Na ko tout d'abord comprendre moto wana epeli ndenge nini na napeli si moto puto ko kubuma moto wana quoi. Donc tout d'abord na ko phone na bengi petit wana petit mamingen wa za na kati Hollande wana na benga petit Anelka na bengi petit José petit wana Blandino Sako. Tout d'abord na kusala mwa réunion lobby utuna ba petit na ngatu na kuvandi sabango na mesa ngamo ko otete la ke mafumbi na yoki ke internet e peli moto menana peli si moto nani apeli si moto donc ba petit tu wana na kubenga bango na vandi si bango ici kama puna tuna izani nana zo peli sa moto bikolo na kati internet. Pourquoi? Donc petit wana za kana Hollande soki mamingeni na kubenga yana phone na kuchaya na ta na rubili kamonini barubi ufinga batu na kati internet petit ngeni wana na pekisa ibali belati karando bazo yogati muke ona tikirando mazongera kaka siko batu babenga nga toujours petit ngeni nazo finga batu na kati internet petit wana za kasoki wapi wana comme na Belgique na Anvers donc petit Anelka wana avant ni kuna azofinga batu na kati internet na comprendre te barubi na petit nani petit wana musu comme petit Blandino Sako barubi yi kutu lelo azana anniversaire mazo sala ba vidéo ya rando to comprendre te petit moko atenti azala na kati ya Brésil na France wana suki babinga kasoki na kombo ya individu moko bo suki na Josiana Mundele to comprendre te pe suki lelo aloba tiki rando lobi azongeli rando donc ba petit wana ontre bazo wa fanatique ba monete ba yuma ko na ye bisabino sikoyo omoni bino ba suiviste ba to bolanda ba rando wana bino sikonde ba opesa ba individu wana donc ba opesa ba individu wana ba valeur peut-être petit wana ya zaka na Hollande wana na kombo ya ngeni soki mamingeni wana awoti kusala rando ngamo ko na tali plus de 600 personnes batali bolanda c'est que ba opesa quand même importance moko boy poza nango abandu finga batu na kanti internet so bino ngana sina lali bo benganga otetela ke ko pelisa moto ke me bino wuti kuna kulanda bino wuti kuna kulanda ko sipira wana ngende bukanisi video ya rando siko ndenge salima ke wana bino bokoti kuna bo tala bo yoka mafinga wana me epesi lisusu courage
ke petit wana maminge na bandole ka banu finga batu lisusu foro na kati internet me bozongi ici binga moko na randot me yakani ni na kati ngode te ke mafumbenga na sina lala gi deja esinga na tata ya maminge tala Blandine Osako pazo sala video ya randa zo finga batu kuna Josiana akota kina kati donc rando yi lisusu makasi me nana zo pelisa moto to ebite nana zo pelisa moto na kati internet to ebite. Donc, point d'interrogation. Mais bien, nous, si on a là, on a toujours, on t'était là, qui m'a fumé, on t'était là, qui m'a fumé, on t'était là, qui m'a n'importe quoi. Bien, au moment où on a la vidéo en gain, bon, bien, au moment où on t'était là, qui m'a fumé, on t'était là, qui m'a fumé, la vidéo en gain, il kuna. Gain, il m'a comme t'as auto finger, but, bouton là, qui kuna, vous qui plaît à craquer, kuna. Ah, bah, petit, on a, bah, têtu. Bino ndi bosali bango ke bazala bongo ndenge bango baza si oyangani na kati bobenga ngo tetela ke mafumbo tetela ke mafumbe bo mabongo ko bobenga nga kututi mutu mususu akobenga nga akofingama mutu mususu suka benga akofingama akofingama peza bien akofingama très bien donc yo kubenga ngate ke na se ko sala émission na yebisa ki okay émission iza ya politique était soki bibisha soki nani soki kabambo soki nani soki kombono nani donc soko lembi bima awa ke ko tala ba makambo na ko s'occuper na mobile na biti soko za moi soko za pe mobile lero to komi plus de 0 heure donc bima awa ke ko s'occuper na mobile na peut-être vous appelez na yebite parce que vous allez les moi nous la na balero yo moi c'est bien donc vraiment mis lero a s'occuper na mobile yo zo tunanga soki na zo sala émission politique soki ya mboka et mon ndi ko wayu mo aturo mbaka za po tunanga soki na sala émission ndenge yo moninga na sala émission awa ngamba la musinga na ponginga na kulamuka lubi na 4 mi bana musinga ya ngona na uloba yo yesuki bibisha soki kamato soki kabango soki nani wana yo ga pe sonite na balero yo ya kutuna soki na sala émission wali boma okwa bande ko ba comprendre kaka eza yuma mbaka sa moko turunda koti na internet au na kati ya page na ngazo tuna ngasoki ngana usala émission est-ce que ngana che titre ngasoki na usala émission na chaka titre moni koza na alphabet no numéro matricule 00 yebi pe no pe lo côté o tuna ngasoki na usala émission ya mama na yo donc boli misanga na finga kateme batu mususu ba melomane mususu tango bakota ka bapesa na kanda ko o tuna ngasoki na usala émission yo moninga na usala émission est-ce que yo moni vidéo na ngana che titre imbécile abo bo comprendre que ça moi émission des années moi attention dit parce que na lala ki bala musinga ke o ba petit nanga ba koti na internet ba ufinga bat mais ndamu tunatindi bango te quoi ndamu tunatindi bango ngana nzaki kula nzaki nango pesa na olala na ofase na olala na ofase quoi ne ba petit nanga ba koti na internet na ndinga mystique a fourmi ba ufinga batukuna ngasi ko ba obinga ngake nakini kubuma moto ngamu tunatindi bango si un individu moko boy suki na kombo suki ya bibisha kamato suki ya ndingi ni imbécile moko bazotu na ngake au sala émission quand il fait des émissions des politiques pour réveiller les mentalités du Congolais suki du Congo entre temps qui perd le temps pour nini mais toi wa combien ou quoi Moda nani, otu nanga ba question. Non, bibisha, su nebiti suko za kanlele, suko walele, suko apede, suko za nani, bima na mir nanga, kede ko sala ba faire na yo mususu, ko tu nanga ko ya ko juger nga wate, na boyi. Donc, bima awa, na lingite ke o ya ko poser nga ba question, nga na o sala émission te, donc bima awa, tika nga calme. Quand on comprendre ce que bon mon présent moi mission nanga ils ont déjà rouge na comme na mission chinois et ba chinois parce que la musinga ba téléphone isolé là partout que ba disciple nanga donc ba la muki donc ba est grave donc ba est son ba au finger partout ba au finger na fille moko boya zaka no land soki kombo na ima mingeni au finger grave na fille moko boya zaka soki nani kombo na soki Blandine Osako kuna azo finger grave soki fille moko zaka kuna na France soki kombo na Josiane Mundele au finger grave donc on dirait neti ngandi na tata na bango ngamu tuna tindi bango baki ku finger ko singo bino botika nga calme tinga na la ngana kula mukalobi na 4 heures
ngana kola mkalobi na 4 heures bino bo benga nga ke o pekisa ba yaya na yo batika kufinga batu na internet mais eloko nini ba ofinga donc isa fille moko boye azaka kuna na kati Hollande na kombo suki Manuela suki nani oui apesi bango kanda ko ngaler na yebisaki suki Manuela wana na lobi batanga ga kombo yo tetela ke mafumbe pamba te akotaki na autoroute na vélo na yebisaki fille wana ya vanda kana Hollande kuna suki kombo na Manuela suki nani batanga ga kombo ya otetela ke mafumbe pamba te sans permission ayuka kingate siko Manuela wana to banana Manuela to surana mo Manuela wana natangela bino petit wana mode petit wana mususu wana kombo na inani gauche droite soki mettre gauche droite petit mususu wana soki fistoniati na petit mususu wana soki John oya zaka soi-disant pas saper natangeli bino 4 déjà bamibali wana kaka siko fille wana to récupérer kana système ya aigle kaka to récupérer ka bamibali ne kaka toujours pourquoi parce que azam mwana moko impoli ye akota kana lo yinge kulanda batu papamba kutanga ka batu bakumbo ya batu ayebi bango te na kati internet bino bokanisa ka biso tango to kota kana internet toza batu normal te wana na ono ko sabino te bandeko to batu normal te boyo ko bakombo bino boyebi so beti na internet ba usako bazé bele ba blandine bazé bele mais yo so yo ka mutu moko abimika kambala moko isa ba impact batu wana ba signa déjà na ba diable batu wana baza ba signa ba impact donc batu normal te batu wana bomona kawana biso nyo tuna bote i kopri nga moko tetela ke mafumbe na oyebisa bino batu bolanda ka barando wana bolanda ka biso biso to wuti peza na ba monde moko boy donc uso yo ka mutu peza alamuki na tongo alobi attaque mwasi bon ba osako bazé belé ba blandine bazé belé siko mwana moko boya bimi d'un coup azolo banga komuna nga blanc bino bokanisaka ba kombo biso bobinga ka biso na ils donc ils pareil donc ils nango normal donc ba kombo na ils nango pareil ti ils pe normalité mutu moko la mungi kala tongo albinga kombo na nga lisusu te blandine osako était suki ndenge mais ami pesika ka blanc mais botu na isuki kombo na wuti wapi nana pesi kombo na blanc pour comment l'impact que l'homme qui mobimba baye na kombo na blanc eza normal eti mena ko expliquer bino mukuro moko donc bato wana nyos tu bato mystique mutu moko boye alamuki kana tongo albinga kombo na nga Josiane Mundele ba Josiane bazé belé pourquoi ba Josiane mususu wante boka c'est ba kombo mais ba kombo ndé ya mystique il faut ba pesa o kombo moko boye oyo peza mukili mobima eza ba impact to signer quelque part parce que bino botu na ke o ba ser wana pourquoi baza ko yina na entre bango mais pourquoi ba un entre bango pourquoi ba yoka na kate eza nini mais ba petit wana basi ba signer encore quelque part onga moko na koki ko yebisa bino te ba ko bimaka petit c'est pour cela tango bazo ko sabino ke tuti ki rando ici ngana yebisa ki bino vérité ke bandi baya ya bande kunanga rando ne tombera jamais parce que ngana yebi mutu na mutu si esika signa ki signature bana wana tu e banda maminga ni tina oya mukena se rando ekosi la kana ngoli jamais parce que ngalere na koti na monde wana ils avaient impact yoka kombo mutu abimi bana moko denku abingai Josiane Mundele yoka kombo zo Mundele isa la kate bo fouiller na ba dictionnaire beaucoup de kombo wana izate mutu moko boy alobike nga royaume ke nga kombo na nga royaume isa impact ba signa na quelque part ou yoka kapela ba signa ba impact na ba diable donc ba koki kotika jamais donc ba milimo na bango esi kangami déjà quelque part mais nga na yebi pourquoi nazo yebisa bino baba to normalité batona baba to normalité milimo na bango eza quelque part ndenge bazama na pakutika toujours kaka bongo donc mutu moko individu moko boité aya kokosa bino ke o rando ekosila soki rando ekosila te yo so yoka kombo mutu abimi ala mungela na tonke ngana sa royaume des Pays-Bas royaume Pays-Bas
Bon, bête un dictionnaire, qui nous beaucoup de combo. Il n'y a qu'à Yemonko, royaume des Pays-Bas. Bino kan sangwiza normal. Buyoki mususu kuna woyoka kaka. Oh, ngai nani wana Ballon d'Or. Anelka. Oh, ngai Anelka. Ballon d'Or. Piti wana. Sikusuka afunguli kaka kamera pukaka asa Anelka. Bino nyostu bolandi. E basi wana nyostu bolanda kana kante internet batu wana iko prina ngamo ko tetela ke mafumbe na kati. Y compris nanga moko na kati. Ba sinya ba impact moko na ba diable. Donc mutu moko ko boye yoka ndenge ezo soni o tetela ke mafumbe na be époque wana nyos tu kombo wana peut-être isalaka nango o tetela izaka mutetela bien isalaka nango elo côté batu ebeli bazalaki wana bayibaki ke baba tetela baza banini me ngani na yimbala moko na lobike nga kombo nanga ontetela ki mafumbe yoka ndinge ezosone eloko nini ezosala nga est-ce que bomoni nga na lati ba oro tout ba diamant mais pourquoi lelo mokili mezolo ezolobela nga bomitunaka bino pete mais mwana moko akobotama ye pas zwika kombo wana kombo nanga koto eza simple otetela ki mafumbe. Eza pareil te ba kombo buyoka kawana eza ba kombo moko donc basi ba lamba ngo quelque part. Toi ba toi normal te. Awa na zolo ba vérité pour na pongi moko grave normalement makamba bono kolo bana TV te ou bien na kolo bela bino te. Toi ba toi normal te to signa ba impact. Comment moi si ou aza responsable aza pena bana aza pena mobali na kati alobike nga indi royaume des Pays-Bas. Un cacao. Une femme à 12 000 façades. 600 volts, donc aussi bien aux équipes de bon la net normal. Yoka bakombo. Baba to akubanga, baba to akusagana na bango der. C'est qu'on gana qui ndiku boma moto. Blanc. Blandino. Usako. Mais pas usako basé belete. Pourquoi batala ka usako mususu onate? Kako oya mi pesa ke ngiyende blanc. Mususu abimi kuna bi o ngai Josiane Mondele zo. Ba utala est-ce que bazana nini? Baza ba jet privé, ba mbonge bele ko le kabino. Pourquoi bataka kabango? Pour ba signa ba impact. Baba to kusakana te donc botinda kangate bobenga ngate ke o na kinu kubuma moto. Eza moto akubuma te parce que bato wana ba danser. Lere ba bilimu na bango ikumata. Ici que ba signa ki ba contrat. Il faut pas rendre. Molimo na bango, il faut pas rendre. Makambwana, il faut pas lobango. Souki ba lobité et kokomi la bango moko mabe. C'est pour cela. Souki ba yoki kanda, il faut kotika bango ba s'exprimer. Pour ba batwa normalité. Batwana. Ba mystique. Batwana ba mystique. Ba batwa normalité na oyebi sapino. Taneti moi si on a yazaka na Hollande na kombo ya mamingeni wana asali moi vidéo amuki bato 604 ça na butoyo ba uti kolanda ye est-ce que mamingi suki ngeni wana est-ce que ya zo peser eloko ni na zo peser azana ngo bino bosa na ngote bino bato bolanda boleki na musika kutu mais bino bokosa la vidéo mutu moko ta kolanda bino mais ye ko po kakazwa kombo moko ke o ye femme à 10 000 façades suki ndingi royaume des Pays-Bas bino boko kima bolanda yi bo pesa yi donc valeur moko akosakana te mais izate ke bino ndi muzo matisa mais iza isika moko bastara bakenda ko signer ba impact di basi on basi ba signer ba impact donc mutu moko akoki ko stopper bango azati soki milimo wana imati iseki imati ngai otetela ke mafumbi misu nanga donc komi kolala déjà mais nazo expliquer bino peuple congolais parce que nga na lobaka le kutate merci beaucoup Nolove ce qui dérange donc yo sepeli donc nga na yebisi bino le vérité bino batu bolanda ka batu wana
oyo balobaka basalaka barando wana donc eza nango pareil te bato wana bato anormal te ndenge bazalaka wana baza bato moko botala bajare na bango donc ndenge eza boye bakutana ensemble bakendaka esika moko boye basinya impact quelque part nalobi te ke basinya impact na diable mpo baa bademon te baa bato wana lokuta mabe baza bato me basinya impact donc soki ka bazwi mitindo ke bokende koloba bakoloba jamais non yango wana ngai nayebisaka bino peuple soki omoni motu moko ya kati ya rando ayebisi bino peuple congolais ndenge eza wa rando esili rando ne tombera jamais rando ne tombera jamais eloba otetelaki mafumbe rando ekotikala toujours rando dites amen dites amen rando ne tombera jamais donc tokokende na bango kaka bongo kaka bongo kaka bongo parce que bato wana bato lisusu te ata bopekisi bango bakoyokaka mpe jamais parce que basinya impact yo soyoka bato bakombo mabe boye okoyoka mpenza kaka ndenge nango te kaexplike bino ko peuple congolais mwasi mosusu akomibengaka kombo na ye Blandine c'est normal kombo na ye Osako c'est normal mais mwasi wana abibengaka Blandine Osako blanc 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 mpo kaka batalaka ye soki balongoli blanc blanc wana akotalama lisusu parce que ndenge ye aza wana blanc blanc wana nde ye asinya encore asinya impact na ye esika akendaki kosinye esika akendaki kose sacrifier yango wana batala kaka mpona mwa nkumba moke wana ya blanc blanc soki bolongola yango akosila valeur oyo mosusu ya Hollande soki na nkombo ya mami ngeni soki ngeni soki de royaume ngeni na yebi te soki ndenge nini wana individu wana soki bolongoli kaka royaume toki mokolo ya Pays-Bas royaume ngeni Pays-Bas pokomona akosila valeur pourquoi non ndeko Solange mama mayeba luka lisusu ilongi ya nzambe eza te po basi basigné impact wana banda kala donc mbolimu na bango ils ont déjà sacrifié c'est trop tard bango donc bakotika kaka toujours na kati ya rando bakotika tina ndingi omoni bana na biso tozobota bazobota na kati ya rando wana omoni tango tofingaka bie tango bafingaka bana pe bazoyoka makambo wana donc bana bayokaka pe makambo wana donc bana na biso bazobotama baza barando yene na barandoliste biso tokufi bango baraplace biso donc bagénération na bagénération rando ne tombera jamais soki biso tokufi bakoko na biso sikoyo bazwi rando bakontinue nango esika biso tosukaki yango wana nga nazo expliquer bino rando eza rando donc rando eza blague te eza neti bapolémiki oyo banani oyo basalaka bakarine mokonzi wana eza polémique bawera soni bajibe wana basankara de kuta wana baza école de sankarai wana eza bapolémique mais oyo biso tozosala eza normal te wana ekomi mpenza rando eza très dangereuse ke polémique ya bamusicien mpona rando oyo biso tozosala bato bakufaka bapoison ezali bambeli ezali minduki ezali kobotola mibali ezali kobotola bana basi ezali donc babiloko nyonso tu ya mabe eza na kati donc wana bozwa yango blake te eza rando bokoka na bofungula na mato bokoka koprendre eloko bino bobengaka rando wana soki ozo prononcer mot définition ya mot ya rando wana elingi kolakisa nini rando eza polémique te bamusicien nde basalaka rando polémique mais biso disciple otetelaki mafumbi ebana ya bana oyo boya rando esila donc bana nga nazobenga mikolo oyo bana ya rando ne tombera jamais mo ya rando wana boyebaka eza mo moko donc très mystique eza na monde ewute na monde mystique parce que na rando bato bakufaka esika bato bakufaka eza blague te comprendre donc bato ebele baza kose sacrifier bavie na bango donc rando ezosala baséparation rando mobali na yo akokoboya yo bakobotola yo mobali to bakobotola yo mpe mwasi
ba poison pe zo tambola. Voir même exemple, maminge ne yemo kwa zaki empoisonné, mutema na yenyos tu epola ki makila zo sanza ka makila. Bakene kozwa nani mo poison ba chela ki. Donc na kati ya rando poison ezali ba botola ka bato mipali na basi, ba finga ka bana, ba finga ka bakoko, ba tatana bato ba kufa. Bino bomo na ngoni utilisé eloko moko normal. Soki yo kanisa ka rando ezel esika lise ki oyo yoko ya kusamize pamba non. Bosaka kana rando te. Rando eza eloko moko donki même Lucifer ko même Lucifer donc puissance Lucifer ko ça. Rando eza polémique te bandeko. Il faut boyeba bosala analyse, bozwa tana bino bovanda, boyoka maksolo oyo bana wana ba petaka. Makambo pe isali makana kati ya rando. Oui, bonsoir maman Anastasie Mbombo. Rando eza elonde mi bozo kanisate ke pona ko sambize pona ko se distraire. Rando eza eloko moko boye oyo ikoko détruire même toute une tribu, même toute une population. Rando eza na puissance diabolique. Rando eza na puissance diabolique. Bosaka na kana mo wana rando. Rando ikoza na yo vandi na ndako oza innocent. Osali no pe eloko te. Ba beti eloko moko boye wuti na rando. Izwi na kati ya palais ou piqué AVC ou kufi. Parce que ici kama so bino boye bakate avatu ya kosa rando wana ici ta biso to prepare ka biloko wana. Bino bokanisi ke ba biloko wana iyaka kaka mbongo. Iyaka nango bongo te. Rando iza puissance moko ikuti pa diable. Rando iza eloko moko ikuti pa diable personnel. Donc ndenge ba fille wana baza. Et soi-disant, moi si on a suki kombo na ye maminge ni moko suki na kati ya watu wana suki kombo na ye suki Anelka, mususu wana suki kombo na ye suki Blandine Musaku, mususu wana suki Josiane Mundele wana. Bino boka ni seba fille wana ba normal doke makambo ba ya koluba wana ba ya koluba ba sepelisa bino. Non! Rando eza eloko moko très dangereuse. Rando eza eloko moko très dangereux. Eza eloko moko te ke bozwa ngona ndenga distraction parce que rando ebomaka bato. Soki bino boyebite. Soki tovandeli yo boye yo za na ndako tolibi to détruire vie na yo toza na puissance wana. Est-ce que biso toza banzambe? Non. Mais pourquoi tu komi la puissance wana tokoki ko toza na puissance wana donc tokoki ko détruire mutu même soki mutu aza na Amérique, aza na Angleterre, aza na Afrique. Tu komi na puissance moko boye na kati ya rando wana. Donc batu musu bazo kanisa rando wana izana nu polémique ke basekaka. Non, isa puissance moko boye wudi quelque part. Oui, tu signer encore quelque part. Ben impact. Yango wana bino bozo la o tek botika. Mais tu tika kate. Ba mususu basala net bakosa bino ke ngana tikirando to tikirando. Ngana tala tetela ke mafumbe rando ne tombera jamais scolaire ngana lobatu makamona bino bukanisa ki ke mausa la blague ngana yiba ke pourquoi na kosa ki bino te na yibisa ki bino ke rando ne tombera jamais parce que ngana mutu alokuta te ngana yiba ki isika to kende ki ko signer ba impact wana. Donc to komi na puissance moko ya ko détruire vie ya bato. Maman Anastasie, nga sikoyo naza observateur na kati ya monde wana. Na observateur, na observer. Na yebi nini za kolika na kati wana. Nga naza nete arbitraire. Naza orge, na beta ka machete, mais naza observateur. Nga na utaki na komba, na yiko kota wana poda kedi ko observer, na landi na yiko kota na kati ya masulu. Donc, c'est que bino peuple congolais na comprendre kabino te. Avant pour ça la makambo, avant pour kota makambo, pour comprendre nanu, pour banda nanu kusala kaba analyse. Na kati ya rando wana bino boye biteke bato ba famille ebele bazo détruire bango boto na bato ba innocent. C'est bon ça la émission mon coquin, bo bengisa ba peuple congolais boto na ba vie ya bato ebele rando wana ebibisa. Omoni uvandi na mobali na yo kaka boye, oyoka na kati ya rando batangi mobali na yo to mwasi na alala ki na intel mobali na yo oh
mwasi nanga na yoki balobi kuna ke yokendaki kolala na jo oyo me libala na yo ekufiti libala ekufi mbala moko obie babambi batangi kombo na yo na kuna na rano ke fi wana ndenge azalaka na kutu azalaka na sida azalaka boye bato mpe bayoki bandimi yango parceke balobi ke bana wana balobaka mpe lokuta te donc bavie ya bato ça que vous le savez ebeba makasi ebeba donc ndenge biso toza wana soki tovandeli yo coussin uzala na Angleterre uzala soki tolingi totraumatize yo tobelisa yo AVC toza na pouvoir wana donc bosakanaka na rando te barando bavideo ya rando bino bozokomisa nako yango wana tout d'abord rando eza nini na kati ya rando wana totya neti mwa cycle boye soki okoti mbala moko na video ya rando okoyoka toujours kaka posa ya kolanda rando okoyoka kaka posa meme soki otiki 2 mois okozongela lisusu mpo otala rando ekomi neti masanga soki nano omeli te soki nano olangwi te okolandaka toujours yango wana na bino bandimi na bino basuiviste na bino bafanatike boza kaka ndenge moko elongo moko na bango parce que sa bino te bango mpe bakozala te donc bafanatike bosali keri plus de millions toza 80 millions d'habitants peuple congolais bocomprendre nga très bien toza 80 millions d'habitants mais plus de 60 millions balandaka rando donc eza puissance moko incontrôlable ekota tina mikuwa moye bobima eza te bosala botala nanu makambo nga na yo yebisa bino bosala mwa sala nanu mwa 3 mois 2 mois otalaka rando te okomona okozongela lisusu mpo ya kotala rando soki ata obimi olingi lisusu kotala te me bato mosusu bakoya kobengako makambo ebimi kuna ke kotala yo wana olingi kotala te me olingi kotala te pourquoi parce que eza puissance moko boye eza milimo moko boye surtout na bandimi yango puissance mwana po existe eza eloko moko esalemaki boye po bino mpe bokotaka makambo nini malunga balobaka kuna soki bazosala makambo ya politike bolingaka koyoka te bapastere bazoteya bino ya makambo ya nzambe bolingaka koyoka te mais soki rando bokei me bomituna pourquoi parce que kuna eza impact moko boya impact donc eloko moko boye elambema deja kuna lero yo kokota ezala yo moko moto ozosala rando ezala na yo mundimi okotikaka toujours kuna toute ta vie okomi neti esclave ya monde wana donc okobima lisusu te botangilanga bato boni batika rando libela okotika rando kaka surtout yo moto osalaka rando okotika jamais rando même soko lelo obali oyoki so nolobi natiki nanu wana il faut kolobaka bien ke natie nanu mwa pause mais rando soko okoti na kati obimaka jamais yango wana eza impact moko boye nga lokola nazaka teti normalement makambo oyo nga nazosolola na bino boye eza makambo ya mystique ndenge naobimisa yango boye eya bien te nga mpe sikoyo naodétruire vie ya bato oyo batalaka naodétruire vie ya bato makambo oyo nga naoloba normalement nakoki kolobela nakoki kosolola na bino yango te bino boyokaka bakombo wana mpenza boyoka bakombo wana boyokaka ngo normal moto alamuki kaka papa na mama oyo abota ye bapesa ye kombo Blandine Osako yoka kombo kitoko makasi me ya alongoli kombo wana alobi nga kombo na nga blanc me boke kotuna soki mwana soki petit wana soki blanc soki Blandine Osako wana nana apesa ye blanc na kombo wana ewuti wapi mais ewuti na monde de ténèbres po kaka batalaka ye blanc Osako bazi ebele Blandine bazi ebele me balandaka bango te pourquoi ye alongola Osako oyo bapesa ye pourquoi ye alongola Blandine oyo bapesa ye mabakisa blanc po kaka balandaka ye batalaka ye peti wana oyo azalaka soki wapi wana na Anvers na Belgique
soki na kombo ya Anelka. Bapesa ye Anelka soki nani wana bapesa ye. Ya longoli Anelka wana albi ngai atitiro. Mwana mwasi aza ko permettre kumibenga ke ngai kombo nanga atitiro. Nyama ya verse. Donc ndenge azomibenga deja nyama kombo ya nyama wana ayibi pourquoi azomibenga nyama. Donc na monde bango bakota nyama ya verse. Donc ye akanga milimo ya Belgique mobimba. Na kati ya monde wana. Nyama ya verse. Yoka kombo. Pourquoi kabakisa nyama ya verse? Pino bolanda kai toujours. Quand les rebukomona nyama ya verse à côté internet, pino wana bukini papa. Oh nyama ya verse. Anelka lubini. Pichi wana ya Anelka wana est-ce que azana pouvoir nini pour bolanda yi? Azana ba voiture nini? Est-ce que azana jet privé? Azana ba mbongo? Azana yelo côté. Mais bolanda kai pourquoi? Azape politicien te. Azape l'homme femme publique te. Mais bolanda kai pourquoi? Pour me tourner la question. Pour kaka asigna impact. Lera lungola kombo wana deja ya Anelka batata na iba pesa ami benga soki nene nyama ya inverse puissance yango wana ya diaboliki. Pour butala kai bolanda kai bin beaucoup ma fanatique na isa ba kombo moko ibuta kana ne na monde ténèbres wana. Opino boye bakati. Wana nikakota. Makota. Nakotis. Donc, ils avaient combo wana. Donc, ils avaient combo wana. Et vous tenez un monde de ténèbres. Mutala mukimbala moko kaka. Alpingai Anelka ballon d'or. Yokako ballon d'or. Ballon d'or. Moi si. Nyama ya verse. Anelka sa mama tout d'abord. Anelka utiko bala. Mais alubi bobenga ye nyama ya inverse à titiro. Veut dire quoi? Parce que asinya ke impact na diable. Kombo wana ndezo sala ke bola na beaucoup ma fanatique na ye. Oyo mususu wana soki na kombo babenga ka soki soki nani wana akombo na nani soki ngeni mama wana yo azaka na Hollande wana soki mami ngeni wana. Bamami baze ebele bangeni normal eza kombo ya normal mais soki atikala kaka na kombo na soki mami ngeni mutu moko talinga kalanda ete mutu moko alanda donc kombo oyo ye ayaki kobakisa wana soki de royaume Pays-Bas yoka mutu kombo na ye royaume de Pays-Bas donc kombo ana amema yango na monde de ténèbres. Royaume, donc royaume veut dire quoi? Un royaume, donc royaume bobimba ya Pays-Bas wana ya mi pesa kombo wana po eza kombo ya signé qui n'impacte da diable. Royaume ngeni enkuka wo 3600 volts osimbi oziki. Donc na Esther mususu ye wana. Na bosa ni kutu koyebisa bino mususu ye wana na kombo azaka pe kaka na Hollande wana asigné ye ba asigné impact na diable kombo na ye nani Esther. Donc ba Esther basé belé ba Rodriguez basé belé banani mais moi si mobimba azana bana azana papa azana nani tuna ndako asala kamusala. Mais ami benga ke ngai Esther isarakate donc bolandaka donc mutu moko ami bengi ke ngai enkukao mwasi mobimba ami bengi ke enkukao bino pe bolandaka est-ce que eloko nini maminge na nikibino pourquoi bolandaka ye mais aokosa bino mami ndenga wana kombo wana bino boyoka kasuki mami ngeni wana suki mami ngeni donc royaume donc 8600 façade ba kombo wana nyonso tout ewuti na monde de ténèbres donc bango ba signa impact na diable
bakobimaka bakotikaka mpe rando jamais yango na ngai nalobaki ke rando ne tombera jamais soki bato bazoloba makambo ya malonga na baeglize bokotaka te soki bato bazoloba makambo ya politike bosalaka te mais soki mwasi wana ya Hollande soki ya Hollande wana na kombo soki ngeni soki kaka asali video wana bimboki mami akote est-ce que mami wana soki ngeni wana aza na eloko nini bolanda ye poanye mami wana aza na ye na mbongo te mami wana aza na pouvoir moko te mais pourquoi bolandaka ye ezali kaka kombo akendaki kosigner impact na diable le monde ya ténèbres yango wana soki kaka akoti kaka alobi enkokao alobi bo enkokao nakomi plus fort que fort wana eza sikoyo basoldat ya wuti yango na monde ya ténèbres wana eza basoldat ya wuti yango na monde ya ténèbres yango wana bo eza impact yango wana bakokoka kotika mpe rando te mais lere bango bayaka bakoyebisa bino totiki rando ngasika yo tetelaki mafumbe mponga mpe nazalaka na monde wana nazalaka atake suive donc ngana balobaka nini moto ayo observateur donc observateur ngana naza écrivain nao écrivain nao linga nasala livre nao koma livre kala mingi ti livre ekobima livre ekobima mpona betela bino ya solo ya monde wana parce que rando eza blagi te rando eza blagi te na rando bato bakufaka ka ndenge na explikaki bino na rando bato bakufaka na rando poison ezali na rando bato batambolaka na minduki na rando batambolaka na essence na bamituka na rando bato batambolaka na baseball donc eloko babekaka bato na rando babengaka na lacrymogène eloko moko te ya malunga okokuta na kati ya rando donc rando eza polémique te omoni bino bozo confondre polémique na rando donc polémique na rando bamusicien nde basalaka bapolémique mais awa eza rando esika bato bakufaka ye moko azalaki soki fille oyo avandaka na Hollande wana na kombo na ye soki royaume soki ndingi bobengaka ye soki royaume de Pays-Bas soki mamingeni wana ye moko azalaki victime atombaki victime batielaki ye poison ye moko batielaki ye poison na ndako na ye alingaka kufa soki bino bomonaka rando wana blague eza monde moko de ténèbres donc basinya baimpact na badiable bino moko bandimi na bango sikoyo bakanga bino bakanga molimo na bino bakanga milimo na bino na kati ya milangi donc moyen bobimisa te yango wana bolokaka bilenge ya rando yo mama soki ozolamba nzungu oyoki kaka mamingene soki de royaume soki kombo na yo wana azosala rando bino wana bokimi bosundoli na batata na bambeto boki kotala kaka mamingene wana aza nani eloko te bolanda ye poanye bolanda mamingene soki de royaume po amipesa kaka de royaume pourquoi de royaume wana parce que ils impact akendaki kosigner na diable na monde de ténèbres po bolandaka ye eloko nini botrouvaki pa soki royaume soki ngeni mwana nede oyo mosusu ya matama wana oyo azalaka na matama wana ni elongi boye lelo aza na anniversaire oli amisalela anniversaire wana soki naobenga soki mwana oyo azalaka na France wana soki kombo ni nani soki osako papa na ye apesa ye kombo na ye osako Blandine osako yoka kombo ya kitoko mais ye alongola kombo wana apréféra oyo ya diable oyo akendeki kozwa pa diable po bato balandaka ye azomibenga blanc kombo wana ezi sikoyo ekeyaki kobakisela ye po bato balanda ye eza kombo ye akendeki kosinya yango impact na diable alongoli mpenza yoka osako kombo ya kitoko Blandine kombo kitoko ma alongola yango ya préféra kozwa ya Satan po bato balandaka ye amipakoli amsomibenga blanc les Beyoncé de la presse congolaise est-ce que aza na nini osako wana soki tolandi okamwa osako wana soki bobengaka soki mbayi kobakisa soki osakologie yoka idéologie avec osakologie donc isa makambo moko ya Satan
aobinga blanc blanc usakoloji atiki peza kombo yo batata na bamama bapesa ye mpo kaka bolanda bino akontrole molimo na bino donc mpo akontrole peza molimo na bino abakisa blanc blanc bino mpe sikoyo bokoti na distraction wana en tout cas bino bosi bomona moto anormal aza na anniversaire olie asepela na anniversaire na ye abandi kosala rando po mituna peti wana bobino bokomisaka soki kosako soki ya matama minene wana ya kombe soki ya blanc blanc mais aza na anniversaire lelote pourquoi akoki kobengisa bato bavandi na ye bazoseka bazosala nini mais ye apréféré kosala rando ye apréféré kosala rando bino sikoyo bamona yango normal. Pourquoi? C'est parce que ce qui blanc, wana, a signé qui impacte na diable. Ce qui diable a dit que yo, salarando, akusala, asana chouati. Yango nangana yibsa ke bino bade kunangana balandi nangai ke rando ise église te bokeba donc rando isa polémique te ici que basala ka rando batu bakufaka batu bazoka AVC batu bazo détruire ba famille na bango parce que na kati ya rando koki ko bungisa mobali koki tala neti petit moko na kati Hollande kuna soki babenga ka soki na kombo soki Manuela kuna liboso asala ki soki na petit wana kombo na inani. Ah, petit garçon, on a comme on a et petit, on a ce qui fiston. Ma botolier, fiston. Aïe, qu'on soit ce qui petit, on a ce qui gauche et droite, ce qui gauche et droite. Ma botolier, gauche et droite. Aïe, qu'on soit ce qui petit, on a souterrain, ce qui souterrain. Ce qui John, ma botolier John. Mais Azana Bana 5. Mais bah, mi pali, bah, qui m'a caillé toujours. Bah, qui m'a caillé toujours. Si vous binu, bon, mon tango qui sa blague. Il a puissance et outil dans le monde des ténèbres. Il a puissance et outil dans le monde des ténèbres. Donc, il a impact basigné donc tu comme il a pouvoir donc puissance donc puissance diabolique. Même ceux qui ont vendu en Amérique, même ceux qui ont vendu en Congo, même ceux qui ont vendu wapi. Ce qui te lingi te détruire vie na yo, au piqué même AVC, tout ça na pouvoir wana. C'est au pouvoir wana na pesi biso yango. Ah, voilà point d'interrogation. Muto ya pesi bato puissance wana to kotanga komo na jamais. Ndenge ekiri na bango, il faut obanga ka soko yoki muto azo sala rando, banga yi pesa yi respect parce que azana pouvoir rendre veut dire que nous moko ba pesi pouvoir dans le monde des ténèbres pour détruire vie à bas. Donc azana puissance mo wa kusakalate. Puis nous bon nango bozo ngo neti isa ba polémique ya ba Sankara. Mais batulukula ba Sankara de kutawana batulukula ba komuna ina ni susufie oyo fiyo asila makasi wana komuna soki Karina Mukonzi wana banani wana baza ba polémiquaire wana baza ba polémiquaire basala kandi ba polémique mais biso to sala ka ba polémique te peuple congolais beaucoup kana nous réfléchir et puis donc biso tango to yaka na moto danger donc moto est dragon to na ba puissance moko boye to koki ko fula yo bomani ba petit balana ka biso na bayaka pour tout fula bango. Pourquoi? Parce que baibike biso ndi to simbi moto. Soki lokola soki fille wana ya Hollande babenga ka soki ngeni soki mamingeni wana. Soki akangi makolo na alingi kufula yote. Oki kusala membe ba video ebele batu bakutala yote. Mais ki ko solo na mamingeni wana soki mamingeni ndi bubenga kai. Omono bala moko tango kutanga kombo na ina kati ya media ufula mimbala moko kumi kutali madanzi. Ba petit wana babenga ka soki ba Manuela wana ba mususu babenga ka soki ba vase d'honneur bino boyebi combien de fois basala ba video ebele na kati internet mutu moko alanda bango te mais baye kolanda fille wana ya Hollande babenga ka soki na kombo ya mamingeni soki na nini wana ba pusa ni pembeni na ye tango ya fuli bango ka mambe ba pime pesa po ba tulokola soki bangeni soki ba mamingeni wana bazaka neti ba levir ba petit wana bazaka neti ba map siko yi de asala kapenza ke ye asala ke ye aza levir donc ba mikate na ba mapa ba vimbaka
me bato ba comprendre te siko yengeni wana soki mamingeni ndi bobenga kanga soki royaume soki 6600 soki femme 10000 façade wana ya ke kozwa pouvoir wana botu na mwasi wana Yolandi wana akendaki kozwa pouvoir na wana wapi ye akendaki kosala impact na diable ya mamilimo moko boye basinya ba impact donc kaka bango de baza na nini na monotonie wana ya kozala kana ba puissance les kaka kubima alinga sali émission boy bino busupani mene 600 personnes na life na ipobola ndai puissance iwuti na monde de ténèbres yo kanisa papa pasteur mubima simbi bible azote ya batu mais batu baolanda kaka 2 personnes ba pasteur boni bazote ya liloba nzambe na kati ya internet mbe batu balandaka bango te mais pourquoi un individu comme Mamingeni qui a rien du tout mbongo azana ngote ba voiture azana ngote ba mapango pa azana ngote et l'autre côté même azana jet privé mais yeka koti bala moko na internet bo ba tout ba kimi des royaumes wana yesu ko azoloba oh femme à 10 000 façades femme à 10 000 façades. Pourquoi? Parce qu'azana puissance moko ko sakana te donc ba to bongo il faut bo banga bango donc ba ka pamba te ndenge bazawana bakoki kokitisa yo ou soit bakoki komatisa donc ba to ko blaguer na bango te peuple congolais et loko oyo babengaka soki rando il faut bobanga yango soki oyoki moto azosala rando banga ye parce que mystique to ngamo ko les professeurs donc chef du coutumier du village mo local mundazo sosola parce que ngasi koyo na pouvoir moko boye bakoki kitimider ngate na kati ya monde wana ngasi koyo impact na signaki na keleki ko signer comme ngana za nani babenga kango nini nazo sala nazo landela idiot naza kaka écrivain ngana na kati wana ti yangwana kuna bakoki ko contrôler ngaite ngana kokoya na yebisi bino vérité sake nazwa kokoso mais bango soki muto ameki koloba makambo ngala oloba bango soki muto ameki koloba omona muto peut-être akoki ko sacrifier na vie na mami akoki koleka koloba makambo ngala na oloba boite parce que soki mami alobi makambo ngala oloba okomona peut-être akoteka mulimo na peut-être akukufa yangwana mami akoki koloba ba vérité ya boite mais ngalo kola na kota ki na monde ngo ngapi na signer impact mais ndenge mususu neti na ye pona contrôler na bando comme neti écrivain pona ko bimisa bino livre qu'est-ce qu'on appelle rando yangwana ngana bikaki mais sinon nanga ipena koki ko bimisa jamais muto asoko ya uti kokota na monde de ténèbres wana isa femme moko boya vanda kana kati Hollande wana soki babingi na kumbo ya soki pichiona asaka pina pana asape responsable soki na Esther Rodriguez donc bo beta internet wana femme moko boya soki babenga kasoki Esther Rodriguez ye muto akangi porte mikolo yo ye muto uti kokota menano asisi kozwa pouvoir te mukula kozwa pouvoir muto mukula koleka na mire nanga pona présenté bino wana desi ko awuti ko signer parce na mire nanga siko izaka ndenge ni peuple congolais soki ba wuti ko sala sacrifice mona ya sikalinga botama na rando yango bakoya ko livrer pananga pona présenté bino ngasi ko nazana de porte ya monde mobimbo otetela ki mafumbi azaka nete porte donc bango basali makambo na bango basa siko baye ko représenter ngai bai otetela ki mafumbi yo zoka siko présenté ye na mokili siko po bino ba suiviste boye ba mwana sika koti na rando bango bazana pouvoir wana ti siko soki muto asika koti mami azana pouvoir wana ti ko présenter muto wana na peuple ke nazwi mwana ya sika ba wana bakolanda ite pe mwana wana kufula wana siko pouvoir o mamingene azana ngote o nganya siko na leki mamingene na pouvoir wana bo comprendre yangwana mami soki azwi mutu il faut ayelanga mutu wana ngana ya ko présenter parce que yemoko sikoyo azana pouvoir wana yesikoyo akopesa indi idéologie akochali maboko na mutu asambeleli na siko kusambele wana kusambele kiseni apesi mba mulimo wana net ndinga apesa ki piti wana yazaka na Hollande akomi kufinga biso wana piti wana soki babenga kasoki Manuela soki ndenge wana ba piti apamba wana ba pièce fabriquée par Yeme Mamingeni pomoni siko
ndenge ezalaki wana ndenge ezalaki wana neti bapeti bachantali ebola wana bashimeni bamikuwa mpe wana nyonso to me bapeti biso totie maboko bapeti biso totie maboko donc topesaki me comme lere moko baange ekomaka baange moko babalukelaka nzambe bino boyebi ke Satan azalaki ange Satan azalaki ange ya nzambe me lere akomi na esprit ebele akomi aye kokokana na nzambe ye moko pouvoir mais nzambe aliki toujours na pouvoir yango na bomonaka neti bapeti mosusu baba bangambo kuna soki natangi bango makombo soki nani kombo na bango nene Chantal Ebola Mama Paradis Chimène Mikuape pour tout tangi ebele te donc ils va piquer là mon biso tout ça là qui te criaque dans notre image que va nous représenter biso mais comme tout pesa qui bango ba pouvoir rebelle yango na ba ko créer basa la nete autonome basa la indépendant mais ce que utali bien banda tilo bi bakoki kolika biso puissance était bakoki kolika biso puissance était parce que puissance oyo ngana zanango bango bakoki kosala bazo sanga yango kuna ya ko présenter mutu na mokili yango wana côté kuna ezala kaka mutu oyo biso totia maboko di bomona baza makasi mwana wana Manuela asa pièce montée par mamingeni yango wana boyebi Manuela mwana wana abanaki kosala liboso ba polémique bato baziyebi Chantal liboso avaya kokota na monde na biso abandi kosala ba polémique mais rando te Chantal abanaki kosala polémique ya ba musicien donc koloba ke wera sona aliki intel we aliki JB wana ezaki ba polémique mais l'air biso toye ko kochi l'air awute ki ko bota wana zana no elongineki makako toye ko sukula e moi te abe parce que soko lingo kota na rando il faut tout sukula o pena moi elongo koma kitoko Chantal ele razaki libolo liboso bon comprendre kaka libolo na liboso makabange komi kokokana kaka bon comprendre kaka izaka kaka moi libaku munokebeta kako bon Chantal ele razalaki wana azaki na nilongi lokola makako bino mona ki déjà ma photo biso to chaki bon avasi ko to lambaye donc to lambaye bon to koti na réunion bon photo bongisa ina elongi dit toujours qui se côté bongi si Chantal elongi parce que na monde pourquoi il faut ça moi qui toko parce que moi qui toko ndi ko benda bandimi po banda banda kolanda yo ce que on nendo oye na ba elongi moko ya kuku ne ya ba cas désespéré moyen balanda yo pe izati yango wana tuchaki Chantal pression que il faut que maman pembe il faut so ma taille il faut ça la boye tout l'ambien de tout yeko prisati na mokili donc moi ma vidéo isa wapi po paniko il faut pas comprendre que congolais alingi pe alinga pe ba nini mingi alinga ka mingi ba pre ba nini ibere vidéo isa wapi nzambe vidéo isa wapi bandi ko les autres poser le ndam parce que bino bolinga kasobi beta bino masolo bien mafumbe utetela ke mafumbe oya koti bien mafumbe utetela ke mafumbe biso ba disciple utetela ke mafumbe tela ke mafumbe te biso ba disciple tete biso ba disciple utetela ke mafumbe tela ke mafumbe te biso ba disciple tete biso ba disciple utetela ke mafumbe bon wana izaka ka moi donc wana ezaki kaka moi mpona yebisa bino po bino bolingaka toujours kaka soki nazoyebisa bino bolingaka no mwa babreve donc wana badisciple sikoyo napesaki mwa pouvoir wana baza pikele ya mondoki bibwele oyo nga nasalaki nde baza kote wana oyo baza kuna donc moto akosa bino te ke eza peut-être 2 équipes 3 équipes basalaka rando na kati internet wana non omoni ndenge eza wana nga sikoyo nasinyaki impact moko boye ke ngandi na likolo naza na pouvoir asuka mais pouvoir nanga sikoyo naza na basénateur
bakoki mpe korenverse nga na mystique a fourmi siko puissance wana moto asimbi yango eza mwasi wana oyo avandi kuna na Hollande mamingeni mukolo rando ekosila eza mukolo oyo ngai donc bato misato nde basimbi pouvoir ya rando na monde ya ténèbre na monde ya ténèbre wana oyo biso tozalaka bato misato kaka nde basimbi pouvoir wana mukolo bango bakodetermine ke rando esili rando mpe ekosila premier chef oyo asimbi masolo mais na kati ya mystique ete nga sikoyo nazalaka mwa bien parce que nga diable akoki contrôle molimo ya diable akoki contrôler bango ngai te neti bango sikoyo nga mokolo na kovanda na mamingeni na table toye kobenga mama paradis tovandi na table mokolo wana te sikoyo rando ekosila mais soki nga nani nalobi te ke rando ekosila te rando ekoki kosila te donc nana mwasi wana ya Hollande soki na kombo ya mamingeni na mosusu wana azalaka soki Chantal. Pourquoi moi Chantal wana? Parce que mokolo lera asilisi kobota nani pasteur wana soki Walesa bino moko boyebi pasteur wana Walesa yesi ko pasteur Walesa pe aza diable moko akosakana te 666. Donc pasteur Walesa wana aza diable 666 yepa azalaka na monde de ténèbres siko poto kunda Walesa esanganaki ke il faut tosangisa ba puissance na biso poto kunda na ndenge siko ya molimo yango wana tosangisaki topesi toye kozwa mpe puissance na ngai tozwi puissance ya mamingeni na ya Chantal mpo tokunda Walesa parce que Walesa niveau azalaki alekelaki biso na esprit moto moko akoki kokunda Walesa te alors esangelaki ke tosangisa bapuissance na biso yango wana bomonaki famille ya mobimba ya Walesa batongisaki bazalaki traumatisé mwasi ya pasteur Walesa azalaki traumatisé babengi biso mokili mobimba bakeke botya na se akokaki te parce que tout ça na ba moto à dragon parce que tout kanelaki pasteur Walesa soki makambo na okosa botuna Walesa ye moko bino bandiminanga bandimina ye botuna Walesa akitaki tina se abondeli biso ke tutika ye ezala mbala suka ye kotanga kakombo mamingeni. Pourquoi pasteur comme pasteur Walesa yaza na yeba mbongi bila akoki kobanga biso abanga biso parce que tout ça na puissance moko akosakana te ba puissance wana siko bosakana kana parce que ba vidéo biso tout ça na kona eza ba vidéo moko ya polémique te eza ba vidéo ya polémique te eza ba vidéo mystique yo somona ba mera mikolo yo soki kaka maminga na koti na internet batiki mibali na bango batiki na banzungu ezosika batiki kosokipe na bana na bango baninga kaka batala des royaumes. Mais mito na mwasi angolo kola mamingeni wana nazo répéter toujours soko boteli très bien mwasi soki ya mamingeni wana asa na ye na mbongo te asa na mituka te asa na mapango te asa na jet privé te neti tomona ka ba star américain wana ba PDD ba Beyoncé banani batu balandaka bango parce que ba star donc ba mbongo ebele ba mituka ebele mais oya biso ba star soi-disant ekopri nanga moko tetela ke mafumbi bolandaka biso poani toza nani eloko te toza na mbongo te mais bolandaka biso kaka. Pourquoi? Parce que biso toza chance moko boya kokuta na peza na boya kokotanga comme donc isa puissance moko ekutaka na monde moko boye monde astral sikoyo lisolo ya pasteur Walesa yango wana Chantal sikoyo alingaka neti kozala na biso na mwa tete mais boyebi ndokito nani babengaka yango nani nanganga soki bazopesa motu puissance ou bien azotikela bana na ye puissance ye atikelaka na mwa eloko moko boye soki bokonstate très bien ke équipe ya kuna wana bazalaka toujours na nsi ya makolo na biso parce que baza na eloko moko boye te. Chantal alingaka koma neti à tête na biso mais soki botali très bien après donc nga na likolo na bango nyonso nga donc nga ndi mokonzi na bango ngai tous les deux côtés wana na utuko la kisabino prévala puis na vidéo alobaki ke na bashimeni wana donc ba Chantal wana balobaki ke
bango tu baza disciple ya otetelaki mafumbe eloko wana bozo wango na blaki te maminge ni almoko alobaka ke ngai coach bengi donc yindi ngaza wana maminge na avasa la vidéo il faut atuna ngai na pesa yi autorisation na ngai makambo nini akoloba lera kukata video yango na kota kana mira ya mamingeni suka zosa la video ngana lobi mami kata video na koloba na ko répéter 3 fois ti il faut kata video obligatoirement parce que suka katite ici que to sinya ki ba impact kuna ekoyinde la grave ba puissance na yepe ko diminuer yango na kota kana lera moko lobi mami kata video bore maka peut-être lera na kota kana na yiko kepisa batu ke mami kata video c'est que lere cookie c'est qui pas nanga siko esoni ba yebsinga communication ke yebisa moi sona siko akata video au moins siko bato ata baza 6 bore makata lilote bato bazaki na live na ye bato bazaki plus de 600 personnes bazo landa ye à live plus de 600 personnes bazo landa ye à live mais akati video normalement bato bazelaka soki bato bakomi mwa mukendo yekokata live mais bah là, il fait tout ça qu'il y a mystique, oui, il bouge dans le monde des ténèbres. Même ceux qui battent basura dans une 1000, ceux qui les résonnent, il faut qu'on cadre. On a pas signé à 100 ans où on a yébisa, na yébisa bilouana, yangoana sikoyo, yangoana. Parce que mamie a s'en est là, côté boulanda kaye poignini. Parce que mamie a simbi puissance. Donc la nenga catégorie, si qu'on gagne dans les corona bango. Yango wana ba respectaka tous les deux côtés ko finga oyo bino boyoka ka ba Chantal ba Chimène ba finga ka wana eza ko finga kaka eza ka ndenge ni tobenga ka ngona monde aranda eza neti ba salutation soki ba lobi neti otetela ke mafumbe libolo ya mereno mais ça cela ne veut pas dire que otetela ke mafumbe vraiment libolo ya mereno non wala na siku na monde a ténèbres veut dire que otetela ke mafumbe boni santé vient ngai yango na boyoka ka coach benge auti kufinga auti ko alobi ke otetela ke mafumbe libolo mere no mina simona ukoyoka mwa mukapeti ke coach benge alinga kangelanga video vidire isa ba salutation mais bimbo kanisa kenete afingi otetela ke mafumbe potoza ka puissant. Parce que na kati ya monde arando il faut moins équilibre ezala côté na côté oyo mais biso tout ça bana ya monde des ténèbres tout na monde des ténèbres tout beta ka jenda kuna donc bazango to beta ka nzango quoi donc ba petit wana côté kuna ba bengi soki Chantal et Ebola soki Chimène mwiko pe ba peser rien to parce que biso ndi tout ça la bango biso de tout ça la batouana ke bango bazalaka donc côté kuna soki ba ucha makele pour biso de tout ça la ke bazalaka wana neti attaque ndenge nini balo bakana ndenge nzamba sala batu na elili na ye biso siko tout ça la bango na elili na biso pour bango pe bazalaka wana pour to ko sala ka ba échange de paroles mais soki to lingi to bomba bango to ko bomba bango parce que to liki bango na puissance pour beaucoup comprendre to liki bango na puissance. Chantal azamwa makasi parce que les retulingi to ataka kinani pasteur walisa to pesa iki mo pouvoir makasi to sangisa ki ba pouvoir plutôt ko kukunda pasteur walisa parce que pasteur walisa zakini ba moto dragon pasteur walisa zakini moto dragon yangona to sangisa ki ba puissance na biso ngai mamingeni de to ikuzo na ndambo sakina ngoya ba polémique de to sangisi yangona Chantal azalaka neti mwa makasi mais ba mususu wana oui, on a un soki Chimène à cause de la puissance traitée parce que yesi koyo tout ça là qui au moins net ba fourmi ndenge bazalaka ezaka ba fourmi a minene fourmi a mike ya nini so ba Chimène wana toujours que bango net ba esclave a molimo donc musala na bango musala ba partage soki Chantal a sali vidéo boki écouter la vidéo ya Chantal boko mona vidéo moko 800 partage 800 donc Chimène ndenga zaona musala akota na monde de ténèbres kaka ko partager ye aza ko muta ko yeba na te Chimène
ye mutu akoki koyebana te parce que ye aza esclave bango baza neti bafourmi ya mike wana ya baesclave donc bateka milimo na bango mosala na bango bakoki kolala te bakoki kosokipe na famille na bango te ni na base ni na batata na bango te ni na famille ya bango mosala bango butu moi kovanda kaka na kiti kolandaka nani alobaki boye koyela biso bainformation de bapeti chimene wana toforma bango bapeti chimene na bapeti mosusu oyo boyokaka bakomo mosusu nakuti kotanga kopesa bango beportase te bango sikoyo baza bato moko bafourmi ya mike to créer comme notre image bazalaka baesclave yango wana ntango akala wana obande komona jamais que oyo chimene asali video chimene mais chimene aza esclave mental totya mpenza doke bakraka tokoki kolibere ye jamais ele eloko peut-être osalaki ye ake azala toujours donc esclave donc esclavisme mental esclave mental donc to détruire donc mentalement donc bongo ya chimene akoki kosala tosi tozipa bongo na ye donc ye suka alamuki kaka même suka brosser mino te il faut asala nanu bapartage 1000 fois donc il faut asala nanu bapartage 1000 fois kanisa bavideo bosalaka wana soki opartage moko mibale misato eza mosala ebele mais chimene mutu moko asalaka par jour 1000 partage soki zwa niveau ya mosala veut dire akoki kolala pongi te akoki kokende kosuba te il faut butu mobimba asakrie molimo na ye epai ya santa abane kopartage kaka bavideo litopesa sikoyo chimene mwana wana ya mikuapin yango tobengaka chimene mikuapin parce que nzoto mpe esilaka olala bien te olia bien te osumba bien te olala bien te osuba bien te siko okokonda okotya nzoto ndenge nini yango wana tobengaka ye chimene mikuapin me na ndenge ya mabe te ndenge ya motivation ndenge ya respect po mwana wana asalaka molimo epasanta kaka bapartage mosusu wana oyo akɔtaki na velo notoroute oyo Hollande wana soki babengaka na nkombo na ye soki Manuela soki wana ye sikoyo akɔti na ndenge ya désordre tolongolaki ye puissance toke ndenge aza wana aza epava pamba yango wana lokola ayaki kodéborde parce que biso tosalaki rando ke na barando tolingi omoni kindoki ya mutu mwindo na kindoka mundele ekiseni yo koki kozwa kindoki ya mundele ya kindoki ya mutu mwindo osangisi mbala moko te esimbaka te sikoyo oyo mwana wana soki Manuela ayaki kobenga bamindele bapolisi bambila mpo baya kozwa kokanga bana ya mwasi wana soki babengaka ye soki mamingeni wana oyo azalaka na Hollande wana aya kokanga bana na ye apesa yango na mbila mukolo wana nde tolongola pouvoir ya mwana wana totika ye epava pamba ndenge aza wana akuvandaka ye jamais na mobali bokanga date lelo c'est moi otetelaki mafumbi qui vous dit toujours la vérité mwana wana aza na pénition aza na embargo total akobalaka jamais tina mokolo akokufa soki nano arepare te asengi nano pardon te nde nalakisa ye deja mosapi mwana wana azalaka na Hollande aza epave ya pamba donc topesaki ye sanction na monde na monde ténèbre akoki kobala jamais mobali nyonso to akobanda kozwa tobanda korécupérer preuve à l'appui kaka 2 jours awa alobi nazwi tio kitoko kombo na ye soki nani wana John na bengi halo ngeni oui mon coach mon privé ndeni ni masolango ngeni alobi kuna Rwanda changa na temps pesaka kaka 2 jours na koyela yo masolo kitoko kalobi sava na kati phone na kikolala na kipi musala po na saka kena ka musala ngeni asali pam aye na dossier pananga na mesa abi coach mon privé ngana abi oui ma femme ndeni ni masolo abi masolo ndenge eza boye na trouvé mwana moko babengaka ye Nathalie Kabongo abi Nathalie Kabongo sikundi nani abi changa kaka aza mwana muluba moko aso dégager babute abi Nathalie Kabongo aso dégager babute chana moi vidéo bola kisangana ba façade na ye bon Nathalie abi abo
lokola aza mulumba donc bafasade wana na sepeli nango bafasade wana na sepeli nango bon kasi siko masulela ndenge nini alobi ndenge eza boye tianga kaka na temps ekozala mwa badefile moko ya basaper ekozala wana na kati ya France ekozala kaka mwa defile moko ya basaper siko to prepare mwana wana akende na defile wana bon atia kaka mwa miso boye comme ça kaka soki miso ya Nathalie Kabongo wana ekutani na miso ya John tokorekipere John alobi mami ekosimba alobi tianga na temps otetela ngana rasoda na yo makasi te yo yibiti kana soda ngana général bisika nyonso tutindaka ngana bitumba na polaka te ngana zaka ekukao bon ngana lobi ngana général donc bon pesa équipe donc équipe epolate donc équipe epolate bon mami atindi sikoyo Roseline Kelly Nathalie atindi na France sika basapere bazosala ba défilé na bango mwana wana atina kamera na mona kinga moko témoin miso na ye etutani kaka ya John ya saper wana bam mona kaka saper bana moko abaluli kaka miso boye akomi pete akomi faible makambango pesa ils ont fonctionné pesa donc monde ya ténèbres wana donc après nzambe donc Satan pas na puissance bana wana mwana wa mobali wana azwi kaka telefone abengi Manuela yebisi ko Manuela azokanga na ndinga blague abengi Manuela na kati olanda mablobi à partir d'aujourd'hui na ndaka yo lisusu tinga na zwi moi ça sika d'un coup mais Manuela azwaki avisite aganga ki ami bamba ki na sengu biso moko toyoka ndinga azolila na telefone parce que ce qu'on Nathalie atie moi rele biso toyoka ndinga Manuela wana azomi bamba na se azolila ngana lobi ok Nathalie en tout cas usali musala kitoko o récupérer mobali ya Laetitia zonga kasi kona na base Nathalie azongi to récupérer alinga sala neti bon nani Esther Rodriguez ayeko benga ngai albi me to mona neti mwana ngosi koyo alingi asala neti est-ce que okobete eloko moko boye parce que on dit alinga retirer le sous John ngasi ko soki makambo yindi baya ke panga ngasi koyo parce que ngana leki bango na puissance ngasi ko na sala ki stratégie ndenge ni nazui ikiri nanga nasana batu moko bazaka dans l'ombre plus de 30 batu wana isiko ikiri wana bazaka dans l'ombre ba travail kaka dans l'ombre bino boyebi bangote ba mami pe ba ibe bangote donc batu wana musana na bango ko pesa batu ba influence itengama na tindi bango kuna bango siko bake ko jouer rôle net bango di baza conseiller ya Manuela ba pesi Manuela sikoyo et ba conseiller itengama o ngana tinda kiboso Manuela zo kanisa batu wana baba master na bango oui, so yango wana video wana Manuela asalaki alobi tosolaki na bino bobenga kinge ebele opesinga baconseil ke na vanda calme balandelaka mobali te boye makambo ebele nzokande eza ekiri moko ngai otetelaki mafumbi na foromaki yango po bakekopesa ye baconseil etengama siko natindi batu wana dia kanisi kisiko baba master naye nzokande batu ngana tindaki ye babanda kusula naye omweni Facebook oyo batu bopesa ka confiance na pesi bino siko mo eloko moko boye batu wana siko bapesi Manuela ba conseil moko ya kusakana te siko kana ndingi na tindaki bango ko yango na beta kama parole sala kaka ndingi toyokanaki maminge sala kaka ndingi toyokanaki sala kaka ndingi na tindaki o mo ba parole bongo boyoka kango na loba kango trop bien na koma kango trop ils na sens wana donc ils avaient écrit moko boy ba travailler dans l'ombre bango disiko to tindaka bango ba agence na biso pour ba ya ba conseil etingama ka ba donc ba influence etingama quoi bakipa Manuela na tindaki bango 30 personnes siko ba ubenga Manuela le rinyoso Manuela siko ya kanisi batu wana bakomi ba master naye siko ba opesa ika batu limo boye ya kokitisa yo wana bazo yibsa Nathalie ko non nani Manuela kolanda bango ti vana nunye kolandila so mwana mai azolila
kala kaka yo udi kuzwa udi peuple comprenez mon émotion siko batu natinda kiwana baso yipisa Manuela kitoko balobi balobi bosa na mobali wana okozwa mobali mususu banini yango wana Manuela yaki koya lisusu abimi asali video alobi peuple ngana John tozalaki marié te bolimbisa nga na kolanda te nayoki ba conseil mais ba conseil ayokaki wana est-ce que ayebisi banani bapesaki ba est-ce que ayebi bango butu na yesu kayebi mais eza batu na ngai te mais eza batu na ngai te kama tunatinaki bango bakende kopesa ye bakesi ba conseil wana si asali neti mutu moko azosala lisolo moko ya mutu ya oti koseka ya mutu akoi na velo ko azoyoka pasi mais azokosa peuple congolais donc ande mutimba siko douleur wana akoki kusupporter te lelo asali lisusu video ya kolobake azwi zemi po mobala azongila ye apo azolela botuna ye pato babanaki kopesa ye ba conseil ke ya yebi bango donc wana eza puissance siku ya otetela ke mafumbe ngana mutu siku ba stratégie na mutu ba stratégie yango wana babanga bapesa nga respect ma paradis moko alubaka ke biso bango ndingi baza wana biso bango baza wana mafumbe otetela ke mafumbe os oboya kochi benge mafumbe otetela ke mafumbe os oboya kochi benge mafumbe otetela ke mafumbe biso ba disciple otetela ke mafumbe tela ke mafumbe te biso ba disciple tete biso ba disciple otetela ke mafumbe tela ke mafumbe te biso ba disciple tete biso ba disciple otetela ke mafumbe kandinga alobaka wana donc boye bakake côté kuna na côté kuna baba bikelamu na biso donc babibele na biso bato tosala bango donc bamuke baopesi rien soki tolingi ke bango bazala te bakozala peti Manuela wana ngana sina lakisa yebisape Manuela wana akobalaka jamais bandeko kaka mukolo Manuela wana akoleka na internet asengi pardon na oya salaki ye azwaki kindoki ya mindele na kindoka bata mwindo alingaka asangisa yango mukolo Manuela azwaki makolo na ye inde akepa ba police pa benga mambila ba ko détruire vie ya ser mususu wana soki babenga ka yesu na kombo ya mamingeni mukolo wana nde azwaki puissance ya ba mindele alinga asangisa yango bata mwindo yango wana to pesa ki sanction ye akoki komona lisusu vie na ye ekomi détruire to détruire vie na ye mobe atikali ebave ya pamba ndinga za wana Manuela wana mobali nyonso Manuela wana abandozo biso to bando détruire parce que tout ça na pouvoir to longola le to pesa e sanction libera akomonaka jamais ilunga yesu mwana wana akubanda donc kuyinga boy kuyinga ndingi za wana azo yinga communauté esclave na monde ya ténèbres azo mona lisusu lumière te makomo nyonso tu e akusala ameka boy mabe akende pa dani bukumbi mabe asuka boy mabe ndinga koza kaka wana ya kanisi sika za ipa ba Chantal kuna balinga kai kuna pe balinga kai te bafinga ye kuna mabe bafinga ye mabe donc kuna pe azali soyez les bienvenus ndinga za wana akoma muna kuna mabe akubanutika kana katikati kakaneti mbwa azangi kulu na ngoko ndenge azana Manuela wana bon avant na kata video kandingi na yebisa kibino peuple congolais donc il faut bobanga bato bazosala rando baba moko ba mystique basala impact na satan ba wuti na monde de ténèbres kandingi na wuti expliquer ba kombo na bango bon bino soki bokoti na internet pona avant na kata video soki bokoti na internet bokoyoka ka kombo moko babengaka Osako eza kombo ya bien Blandine eza kombo ya bien mais soki boyoki moto akomi komi benga na internet blanc kombo ani wuti na monde de ténèbres pour papa na ina mama na iba pesa ikaka Blandine Osako mais on a yaki ko bakisa wana soki ya blanc
iza na monde de ténèbres puka kabalanda kai batala kai soki kaka dongoli mwa kombo wana blanc c'est que akutali malisusu te mwa kombo wana yaki kubakisa wana yango nde ezopesa bino ezopesa ye puissance wana ke bobanda kolanda donc kombo wana iza kombo moko ya mystique kombo ya mystique est-ce que donc comprendre na niveau à masolo parce que le coup là bla signer encore dans monde de ténèbres. Donc bla au sako azala ki lelo na anniversaire mais asepeli ko sala rando pourquoi parce que asigna ki impact soki kaka imilimo wana itindi ka sala rando asa obligé asa na choiter yango wana mibengaka blanc alongola pinza osako na kitetela kombo na ye osako ok mama Blandine osako mais aboya ki kombo wana pona nini puka kabolanda kai est-ce que azana eloko te mais blanc Blandine osako et pas zolobake soki abimbenga kutoni soki la princesse soki la les princesses soki nini wana na mibengaka iza kombo mystique na bakisaki olongo wana mwasi mobimba azana bana na tata kombo na ye bapesa soki ba Josiane na base ebele mais oyoki mutu mobimba lobi ngai Josiane mundele zo azana nini ane eloko te mais pour landa kaye kaka pour akende kozwa kombo mystique wana zo mundele wana is impact asinyaki na Satan pour kaka bolanda kai na mwasi oyo avandi soki kuna na kombo soki ya goyo Hollande na bosa na kana kombo na soki royaume soki ngeni wana mais kombo wana mi pesa soki ngeni soki nani soki royaume mundu boka mutu mubimba royaume bobeta ta internet bokuta nil par royaume mwasi mubimba kombo royaume mais ça kombo akende ko so pas Satan pour bolanda kai. Alors, il faut bopanga batouana pour bana rando. Mususu wana rubi o ngai nyama ya verse. Mwasi mobimba, uti kubala, uti kuza mais olongwe ba pesi yo kombo mwa kitoko soki anelka de babenga kai, akomi komi benga kai. O ngai soki ballon d'or. Et nyama ya verse. Donc, isa kombo mwa mystique uti na monde de ténèbres poka kabolanda kai. Ya mape. Bangai boy na vandi kaka boy de mystique. Ngana be comment batetela ebele babengaka bango soki baotetela est-ce que bango bayebani te mais pourquoi kaka otetela oyo monde mobimba abimi kaka mbala moko ongai otetela ki mafumbe rando ne tombera jamais match kitunga bino bomona ngo kiza normal et ya normalité toi n'a rien mais bolanda kabiso donc quelque part bino peut to somba ba milimu na bino quoi beaucoup kalisus kotika ba video rando te na umususu soki Esther bazi ibele ya yeko bakya soki Rodriguez bakombo boyoka Esther Rodriguez muto yako kanga porte ya suka bokomi kolanda esaka azanye eloko ane eloko te bolanda yekaka donc bato arando wana ba mystique bauti na ba monde à ténèbres bolanda ka bango te bolanda mokebi pour ba vie na bino tout ils a détruit Gana soki wana donc abona tane sali